Ouais, bonsoir Sarah. Bonsoir grand frère. Ouais, bonsoir Bonnie. Ouais, ça va très bien. Bengio. Parce que ebi que tolanda bino soto bi tolanda noté. Toza okosa. Oza balé oyo. Ozui musala oyo nasima nabiso. Oui. Toza parmi bat oyo. Babanda misala oyo sur internet. OK. Ngadlo bato bazolanda nga après avoir koyoka bamakambo oyo mingi oyo ndeko na nga yo na ndeko Marie Laure boza koloba nakoya koreproche bino te me naye kaka na kombo ya bana ya baartiste nyonso parce que nga naza mwana artiste nayebi ya bana ba artiste na ye na kombo ya baartiste tout mpo naza mwana ya musicien d'abord li mwana ya famille ya papa oyo azalaki na basi ebele papa taboulei oui maman s'il te plaît loko mona ngi na loba Sara yaya nafukami na kombo ya bana baartiste tout na fukami na kombo ya bana tout ba exaucé ba keina ba Marco 6 en tant que moine artiste pour na senga yo na Marie Park pardon ou épargner biso bana merci ou épargner biso bana s'il vous plaît yo kanga na ou épargner biso bana OK likambo yo bato baza kozwa mo craque mais ba famille ezali kozoka bana baza kozoka na ye kosenga boza baleki mais na ye kosenga bino pardon butika famille ya ndeko na nga kimia butika famille ya bana baartiste baza lokola bana nga kimia bouti komona kala mingi te nga na lelaki po bafingaki oyo nga papa vraiment pasi wana bozalaka na biso te toza bana otokolaka bapapa baza baartiste bakendaka batourne a gauche a droite tozalaka na temps ya komonaka bango er nyonso tu te bolingo na bango il faut tozalaka na présence na bango pour que tozalaka na bolingo na bango vraiment makambo oyo bango basalaka bamibali ebele oyo baza mpe baartiste te bavedete te basalaka yango soki nga na koti mpona yoki na bengi partout nalobi no likambo oyo s'il vous plaît nasengi yo pardon nasengi Marie Laure pardon bapolemike ezalaka nango mais oyo eza polemike ya kosakana nango te mitema ya bana baartiste bozalaka te ntango tozalaka ntango tosufaka na biso ntango tolelaka na biso ntango tosalaka boye alors Sara ekosala yo eloko moko te soki lelo olobi après émission oyo que dossier oyo oclore yango bafinga bafinga yo te s'il te plaît tika famille oyo bavanda kimia c'est vrai que eza na bamembre mosusu ya famille babandaki koya na likambo sur internet mais boyokela biso mawa s'il vous plaît il s'agit évidemment des artistes et des enfants des artistes basengaki te baya na mokili bazali bana bayokaka lingala makambo boza koloba même soki ayoki te moninga mosusu même na discussion akoki kobanda kofinga ye réputation ya baparent na ye Sara Tola lelo ndeko na nga leki na nga osalaka mosala no kitoko clore dossier oyo s'il te plaît nasengi pardon na yo na Marie Laure bokata dossier oyo s'il vous plaît merci na bakongole tout baza kolanda biso eza kosala soni
Fali azali artiste oyo apeti sete makasi na ye apona kotelete sete makasi ya kopusa misiki na biso prince ezali buzoba ya kuku to ya fami to ya biso bana Congo to expose ya tisara to la si te plaît. Merci Anna, merci vraiment. Message est comme à la yo, la roukele koube na sou place pour chuter, et comme à la Marie-Laure na Canada. Marie-Laure, nous t'aimons, nous voulons assez que vous arrêtiez un peu les kambou oyo et que voilà. Donc la 5. Et puis ma tête que mon tout mort à Tindina na Pema. Mon tout mort au Tindina. Voyez na combo ya bana artiste. Oui, oui. Na yé na combo ya bana artiste. Pour la 5 à yo na Marie-Laure, pardon. Pour la 5 à. Na Karim Mokonzi pona za koloba pardon. Pona senga bino pardon na kumwa bana artiste. Botika bana wana bakeina banani bavana na kimia. Merci vraiment. Bavana na kimia. Merci à merci en tout cas. Merci ko na ba camarade voilà. Na ba entourage artiste bazo leka na ba émission pona koloba mabe ko titoyer mama oyo parce que nga na vandi na nga na vérité pona mama oyo. Ça Sarah Tola. Oui, Alain. Place Makambo na bango e banda ki biso toza la kite. Toza bato liboso oyo te ke toko ya kosamba makambo ya basi mobali na basi mibale na basi biso toza bato liboso te. Vraiment. Ngai na kopesa bino témoignage na nga. Nga na kangelaka papa na nga kanda mpona makambo oyo ke toza bana ya ba basi ebele. Mais tant qu'on a commis mon bal, il faut comprendre que tant que papa le bal n'a pas marqué, cola pour comprendre. Pour comprendre. N'a colis, n'a comprendre papa. Cause à la vedette, cause à la star, il y a trompe ou il y a artiste dans le bisou, ils allaient une sac à vide. Maman, ils allaient. Ils allaient à ma soucis, ils allaient à la yo, ou yo l'inga quitté. Il faut aller à ma casse pour nous résister. Bato ebele bazana ba succès mosusu oyo soki bazwi succès wana bamemisi ye na loboko une semaine Sarah Tola akufi na sida une semaine ekozala ebele akufi na sida donc tant oza komona moto ana succès oyo ndeko azali nango eke aza vie aza bonne santé d'abord nzambe na biso mpe tant mosusu kotambola na ye parce que résistance yango eza parti bao bazwa succès te batunga na bato bazwa sisi posekaka te biso ata mwa sisa moke posekaka te eza na makambo nango Sarah Tola oyebi yo ozwa mwa sise oyebi na makambo nango eyaka nango mai tokobanda koexpose yango te meme na bandeko tu baza kointervenira na sengi bino pardon bato tu marke tabu na kombo ya bana baartiste toza mpe bana pardon tosilisa likambo oyo na internet eza kosala soni tokata yango Sarah Tola okokufa te okozala toujours mpe carriere na yo ekomata toujours soki odirige yango na façon oyo elongo bani. Merci Yaya, s'il vous plaît. Merci en tout cas ndengo ya mbasa. Congo Autriche TV, abonnez-vous massivement.